Losako bandeko, losako bakoko, losako bana. Lokumu ezonga epai ya Nkolo oyo asangisi biso lisusu na ngonga oyo mpo tolanda émission na biso. Bandeko, lelo toye kosolola lisolo moko bauti kobetela nga, mais lisolo yango eza molai mpe eza baétape na baétape. Mais lokola nalobaka toujours ke nalinga kozwa bino ngonga mingi te mpo boza na makambo ebele ya kosala, yango wana tokende yango kaka ndambo ndambo. Boboto na bino nyonso, bolingo ekoba kati na biso. Nakopesa bongo mbote mingi mpe matondi na papa na biso Botembe oyo azali na Allemagne, mpe mama na biso Moseka Moseka oyo bino boyebaki asalaki na groupe Maboke. Bazali wana nde bakulutu nga mpe bapesaka nga toli. Ndenge nalobaka, kozangaka bato bauti kopesa yo toli eza malamu te. Ngai mobange, bango sikoyo baza mibange lisusu koleka ngai lisusu. Ezalaka malamu kozala na bato ya ndenge wana. Bandeko, avant tobanda émission, nalingi naloba likambo moko boye. Batata surtout, botika kozwa biloko na bafeti. Bozokende, okendeki feti awa na Poto, motu nyonso na ndako na ye, nayebi te, aliaka soso. Ata kutu motu aza na centre, aza na foyer, aliaka soso, aliaka ngombe, aliaka ngulu, aliaka pomme de terre, aliaka biloko wana nyonso. Loba nde bakwanga peut-être kuna na bafoyer wana ezali te. Mais makambo oyo toza komona mikolo oyo mpe lokola ekomi ya bafilms, bato baza kofilmer, bakangi bafoto. Okomona kaka tata moko abimi wana, azolokota biloko na feti, azwi sachet mobimba mpo amema. Papa, obala te? Même soki obali te, barestaurant ezali, bisika ezali, okokende osomba biloko wana mpe okolia. Soki obala te na âge na yo, bala, ozala na mwasi na ndako alambelaka yo. Basi oyo bazangi mibali bazali, bazoluka mpe ke nani akoya komona ngai mpo abala ngai. Yo mama mpe moto oyambaka biloko, ntango mosusu mpe aza mobali ya bato, biloko tata ayaka nango na ndako oyo awuti kokongola na bafeti, yo mpo otie na kati ya frigo to na congélateur na yo. Papa, bana, osali malamu. Oyo tokosala ata poso mobimba, tokosomba biloko ya kolia te. Bozomona mikolo bato ndenge bazokufa na bapoison oyo batielaki yango. Ntango mosusu moto mosusu oye kolanda oti na ndako. Mpo na nini? Lokoso. Eza kaka lokoso te, mais ezali lokoso koleka kutu lokoso wana. Mpo na nini? Parce que yo olingi te bato mosusu bazwa, il faut nyonso ezala ya yo. Okendeki feti pamba te, okendeki mpo zwa ebele ya biloko, omemango na ndako na yo. Eza soni, soni mingi. Totika bizaleli wana. Lelo toye koloba lisolo na biso toza nango awa, eza lisolo ya bambongo ya libala na basali ya Nzambe. Babengaki nga awa na ndeko moko abalisaki mwana na ye. Ndeko alobi na nga boye: "Mama, monoko ya mobange, nasepelaka mingi kolanda émission na yo, nazwaka mingi na kati ya émission na yo. Mama, nalandi, nalandi, nalandi nde naye koluka nimero, bapesi nga nimero nde yango wana nabengi yo. Mama, likambo ya mbongo ya libala tozocomprendre te. Nayebi ke naki mobange na yo, oyebi mpe liloba Nzambe, yango nalingaki natuna: eske na libala mbongo ekendeke epai ya baboti to mbongo ekendeke epai ya basali ya Nzambe?" Yango wana, mama, sembola biso nano na kati ya émission na ndenge yo oyebeli na kimobange na yo. Ah, eza mpasi mingi. Ndeko oyo acontinuer, alobi na nga boye: ye mwana na ye abalaka, ye asambelaka epai mosusu, mwana mpe asambelaka epai mosusu. Kuna epai mwana asambelaka, bateyi ye boye: enveloppe oyo ekoya mpo na libala na yo, enveloppe wana il faut eya awa na église. Enveloppe wana, biso nde moto tokofungola yango, mpo soki eke epai ya baboti na yo, ekozala lokola malédiction ya famille na yo elandi yo, donc bapamela ya libota ekolanda yo na kati ya libala na yo. Yango wana esengeli oya na mbongo awa, biso nde tokosambela mpona mbongo yango mpe toyebi oyo tokobongisa yango. Mama, talaka likambo oyo. Mama, esali bambula kaka pasteur wana, nga naloba te mpo nga mpe nasambelaka, naboyi makambo, naboyi kobimisa maloba contre mwana na ngai. Mais mama nalandela, mpo kolandela mama nalandela. Ntango pasteur oyo ekomi tour na ye ya kobalisa mwana, mais ngai nayebi ke pasteur nyonso mpe awuta esika moko songolo pakala. Donc soki aza pasteur, avant akóma pasteur azalaki na tata moko to mama moko oyo atalisaka ye maloba Nzambe. Oyo tolobaka na lopoto, bazoloba ke papa na ye, na lingala balobi papa na ye ya molimo, na lopoto balobi père spirituel to mère spirituelle to mère dans la foi to père dans la foi, moboti to baboti na kati ya kondima oyo alakisi ye nzela ya Nzambe. Mama, Nzambe aza malamu. Ye mpe oyo aye mwana abali, mama nalandela, eske ye mpe mbongo ya libala apesaki yango epai ya tata oyo azalaki tata na ye ya molimo, to apesaki mwana akendeki kopesa epai ya tata wana? Parce que ye soki azwi, fa kende opesa mpe epai ya tata. Esalama bongo te, mama, esalama bongo te. Pourquoi, mama, kosala baninga boye? Omoni biloko oyo, mama, ezozongisa bato nsima mingi na makambo ya Nzambe. Bato mingi bazobima na bonzambe mpo na makambo ya boye. Nga nalobi parce que eswaki nga mpe nalandelaki yango. Soki alakisi mwana na nga ke basalaka boye, kasi ye mpe balakisaki eke basalaka bongo, mpo na nini na tour na ye sikoyo apesi te na moto oyo alakisa ye liloba Nzambe? Ah, bandeko, ngai nayoki oyo bayebisi ngai, nayoki kolela ya ndeko mobali yango loya alobaki na ngai naloba ngo na émission. Ndeko mobali, ngai oyo nazoloba, koko na ngai, mwana na ngai, ndeko na ngai, liloba Nzambe eza nango mpasi te. Liloba Nzambe, soko batei yo, batei yo, ozongi na ndako, oye kotanga yo moko, osengi Nzambe asembola yo liloba wana mpo osala te mabe, osala mbeba te, mais otambola na lolenge ya bonzambe. Ye apesi te. Ebele mpe ya basali ya Nzambe, bango bapesaka dîme te epai ya bato oyo balakisa bango liloba Nzambe. Mais bango kaka batombokaka mingi soki moto apesi dîme te. Eloko wana nde eza eloko moko ya motuya oyo basali ya Nzambe bakoki kotika, oyo mpe bana ya Nzambe bakoki koyeba ke naza na esika malamu to naza na esika ya malamu te. Dîme ya libala, soki tozongi na kati ya mokanda ya Nzambe, tokomona ke ntango bake kobala Rebeka, Rebeka bake kobala ye kuna, mais biloko ya libala bapesaki yango na mama na ye na ndeko ya mobali. Tokotala na Nouveau Testament, totali kuna Yesu na libala oyo akendeki na Kana. Yesu babengisaki ye, kobengisa ndenge tolobaka na lopoto invité, azalaki invité. Yesu babengisi ye aya na libala. Totangaka malamu, babengisaki mama na ye mpe babengisaki ye. Balobaki te ke yaka kobalisa. Bible elobaki te ke Yesu akendeki kobalisa bato. Yango na faut botangaka Bible mpo bokola na molimo. Tangaka yo moko, ososola. Na ntango oyo kotangaka mingi, Nzambe akopesa yo bwania, akopesa yo bwania mpo bana kofungwama. Bandeko na ngai, soki otangi liloba Nzambe te, makambo ebele okoyeba yango te. Babanda kobuba yo, bazokosa yo. Yesu abalisa te. Yesu babengisaki ye. Libala ezalaki, eh? Lokola ndenge ndeko mobali outi koloba, libala ya mwana na yo ezali yo nde na baboti ya mobali na bafamille na bino nyonso bosangani nde bozala mpo bobalisa. Sikoyo lokola bozobalisa na baoyo bazobala, basalaka nini? Babengisi bato, bato bakoya, bakolia, bakomela. Mpo na nini? Epesa lokumu na Nzambe, epesa mpe lokumu na libota, epesa lokumu na famille, bayeba ke no mwana oyo abala. Nde esalamaka bongo ndenge mpe basalaka na Kana. Sikoyo bango na Kana, na kati ya bato bango babengisaki, nde babengisaki mpe Yesu, azalaki invité. Biso mpe sikoyo soki tozobalisa, ntango tobalisi, bapesi dot, tokei na leta, leta azwi oyo ya ye. Eloko nini ezalaka? Tobengisi basali ya Nzambe. Ntango tolobaka o libala, bamosusu babengi yango religieux, bamosusu babengi yango libala na kati ya ndako ya Nzambe, bamosusu babengi yango libala kati na Yesu. Bato na bato baza na ebengeli na bango, mais ezolakisa kaka ke eza ya bonzambe. Bokendeke koprésenter, tokei koprésenter yango epai ya Nzambe. Wana nde tobengaka sikoyo Nkolo Yesu na biso bachrétien, parce que oyo aza chrétien, biso bakristo, nde atindi invitation, abengisi Yesu: "Yaka." Ndenge tosalaka yango wana, "Yesu, yaka okota likambo na nga." Basilisi kobalisa, basilisi makambo nyonso. Ntango mama ya Yesu, Marie, akendeki kobenga Yesu, alobaki nini? Abi: "Tokende na biso mpo masanga esili." Donc Yesu ayaki te mpo na kobalisa. Lokola feti esili, biloko esili, tozonga na biso, tokende na biso. Nde na ngonga wana ye azoloba ke ntango na ngai nano ekoki te, nde atikali kosala bikamwa oyo asalaki. Tobengisaka nde Yesu ntango tokende kosambela, parce que Yesu tokomona lisusu te na nzoto, mais na molimo. Ntango makambo nyonso esili, baboti bazwi nde baye na ndako ya Nzambe. Na ndako ya Nzambe wana nde bakamati sikoyo, babengeli Yesu, le babeleli Yesu akɔta na kati ya libala wana mpo abanda kobongisa makambo etikalaki, mpo ye nde azala moto azali nkolo motambusi ya libala wana. Nakanisi awa, papa, oyoki, mpe bandeko bazolanda oyo bakoki koyoka mpe bayoki. Kopesaka mbongo, okoki kopesa cadeau. Oyo bapesi cadeau, a mwana azali kosambela, balakisi ye malamu. Sikoyo mwana bali akoki kopesa cadeau epai ya basali ya Nzambe, mais mosali ya Nzambe akoki kotelema te azwa mbongo ya bato ya libala ekomi ya ye. Mais quand même, makambo nini oyo na bino mpe boza kaka bindimandima, bindimandima? Ngai vraiment nayebaka te soki bato oyo bakendeke mpe babubaka bango, bakosaka bango boye, soki vraiment nayebi te, bakangaka bango esprit, balongolaka bango mayele, to vraiment bazalaka kaka bato oyo baza na mayele na bango nyonso mpo baya kokosa yo boye. Pasteur, mosali ya Nzambe, yo mpe keba. Biloko ozosala wana, na miso ya Nzambe eza moyibi. Ozoyiba nde mbongo ya bato, eza lokoso. Oza nango mbongo wana, okolia yango, okolia yango, mais etumbu na yango ezali bambongo ya ndenge wana. Soki omema yango na ndako, opesaka mpe mwasi na bana, etumbu na yango ekozala kaka mokolo mosusu okoya koregretter. Eloko moko esalaka ke mpo na motu, soki asali mabe, lere mabe wana ezongiselaka ye mbeba. Motu wana abosanaka ke mbeba oyo ewuti wapi. Ata yo mosali ya Nzambe, mokolo bambebe bandokitela yo na bana na yo, okokende ofunda lisusu bandoki epai ya Nzambe. Okobosana ke yo moko nde moto oza ndoki, omiloki mpe oloki libota na yo. Bamama basali ya Nzambe, bofungolaka mpe misu na batata yango boza na bango na ndako. Ye mobali soki atangi Bible, yo mpe tanga, corriger, eloba: "Papa, esika oyo ngai namoni, likambo eza boye te, eza boye." Toza baaide te, toza basungi. Tosungaka batata soki babungi, biso tosungi bango. Kondimaka te iyo iyo. Mpo na nini? Mpo mbongo wana ekoya na ndako na yo, mbongo wana ekoya kosala yo mabe. Yango bandeko balandi, monoko ya mobange ye wana alobi. Soki monoko ya mobange alobi mabe, kolanda no makambo oyo alobi te. Mais soki alobi malamu, landa na yo oyo alobi. Mais sukasuka, sukasuka, okoya kokanisa, okoloba: "Ya solo, monoko ya mobange aza mpenza monoko ya mobange." Kende kotanga Bible yo moko, kende kotanga na Jean 2, okomona kuna makambo nini eza kuna mpona libala. Mpe balobi libala ezala honoré na motu nyonso, ezongisa lokumu na motu nyonso. Mais awa tata kutu aboti mwana, aza déjà na motema esi eyindi. Mpo na nini? Mpo mbongo ya mwana ye ale yango te. Kasi liloba Nzambe ezoloba na biso te, mwana oyo akozanga botosi, mwana oyo akolongola lokumu ya baboti na ye, bomoi na ye ekozala molai te, ekozala mokuse. Makambo ebele ezokweya na mabota, ekwei ebele na babota, mais bambeba ezowuta na kati esika bato basambelaka, ezowuta epai ya basali ya Nzambe. Ekomi lokola bazolangwa, ekomi lokola bazolangwisa bato. Bandeko, oyo nalobi, nakanisi mwa ndambo ya bato bayoki. Bacomprendre yango. Nasilisi émission oyo nakoloba ete mosusu ezolanda kaka, ezali kaka makambo ya lolenge kaka oyo touti kolobela awa. Nzambe azala bino, azala na bino. Bozanga te kolanda oyo ezolanda mpo boyoka makambo mosusu ya minene lisusu oyo ekweya na mabota.